Bonjour Mbote, bienvenue sur Noir sur Blanc. Noir sur Blanc, c'est une émission de veille patriotique qui vous est présentée par Maître Gino Will Mukasano à partir des États-Unis à Washington. Banasomi et Kolo Congo, ndenge to bandaka émission na biso oyo to bengi Noir sur Blanc. Lingi koloba awa to koloba kaka polele pe vérité sur vérité na oyo muketo yebi pona tina ya mboka na biso. Ndenge mama mwangaza loba panga va benga Congo be panga ko benga ngo kwanga te. Ah, vous allez système yali banga na molili sokezuyo ganga kaka ko sala makelele mingi te. Merci mingi nzamba ko kakobate la bino tozali ko présenter ba condoléances na famille congolaise nyonso mwana nyonso ya somi école Congo pa nyonso yozami to kaboli mawana yo pona tina ya ba milliers bandeko na biso bazali ko kufa mikonyoso na escadron de la mort ya Hippolyte Joseph Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Na butu ya lelo to na tongo ya lelo to na poko ya lelo pa ibino boza ko landa biso emission na biso to yoko lobela lelo to ngeto lobela découpage territorial égal balkanisation bandeko mingi ya ko lobela na kati ya sujet oyo metozeli ko loba koka mukena yango mboka na biso ese koti na kati ya balkanisation mboka na biso ezali deja ya kokata ndenge to yiti ko remarke semaine mumba bazeli ko lobela yango ezali etofe na Kinshasa na makambo ya il y a bas fausse commune alors que dans l'histoire en Boko Nabiso bauti copé ça plus ou moins tout plus de 700 km na Rwanda il paye les polices Kanambe alias Joseph Kabila y a un escadron de la mort na yo ou babengi pe perdre biso bazali ko distraire biso na kati ya Kinshasa na makambo élection bazali ko distraire biso na makambo il y a bas fausse commune bas fausse commune oyo mabulu babanga ko kunda bandeko na biso ndenge to tuna kina monsieur la fois passée. Basi ba bomi biso près de 12 millions to tikala ko mona place ba kunda ka bangote kaka ba yeko lakisa biso 450 o ezali sommation na population kinoise de manière que boye ba que soki bo bimi to ko boma bino to kanse ba boma 45 nzoke za plus que ça. André Kimbuta telemi aza ko déclarer yango ouvertement que ezali mbala li bosote to bandi ko kunda bango boye depuis 2012. Ah, bande kona ngai. Mboka nini oyu gouverneur a telemi azali ko reconnaître ka bakunda ka bande kona biso ba boma kana butu na moyi na ba assassinat ba maître ba séquestration ya kubombana. Lelo ba komi kondi mango ouvertement po ba yebi ki mutako sala bango eloko ezate. Bande kona biso ya ba politicien ba zali ko déambulé na mokili mobimba. O ba kokai ko zala occasion ya ko profiter na zali ko benga Jean-Claude Mvuemba. Lucien Mbossa, Clément Kanku, Franck Diongo, Mpuela, Lisanga Bonganga, Sami Badibanga, Banza, Bazaiba Yves, José Makila, pe basusu oyo na yebaka mingi mingi bakombo na bangote, naningi koloba ke bato nyonso bazali ko former équipe moko ya makasi oyo tokanisa ki bakoki ko telemisa peuple congolais to bazali ko luka mitif nini bakokanga Joseph Kabila alias Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila po bakoka ko telemisa bato na soulèvement populaire. Hippolyte Kanambe ye na système balakisi biso que nyonso bakoki ko sala to ko sala bango eloko te babomi bandeko na biso pe balakisi biso bibembe polele moto moko akoki ko telema te po akoka kolela bandeko na biso moto moko akoki ko telema te po aprofite na yango to lamusa peuple babima na soulèvement populaire pendant que mboka na biso ezali kokatana bango bazali kopiela biso kaka slogan balobi balingi bakende na belection libre transparente pe apaisante avec la CENI alors que nous savons tous que la CENI est composée par ba membre ya PPRD kaka oyo bango ba kontestaki kaka malumalu oya bumi saba ndeko na biso na 2006 oyo ba baby saba ndeko na biso na 2006 na ebele ebele ya bato ba bumi sa malumalu azongi opposition ezali nango na problème te l'essentiel bayokana bandeko tobosana ke bato wana bazali ba politicien par le simple fait qu'ils ont pris le langage des combattants par le simple fait qu'ils ont commencé à utiliser le slogan de combattant Kabila dégage alors que nous quand on disait Kabila dégage cela ne voulait pas dire la personne physique seulement la personne physique d'Hippolyte Kanambe c'est tout le système alors que parmi eux au baza komi benga ba opposant mingi na bango bazali na bango bata système parce que mutu nyonso asasala na EPPRD ou azali moko ya ba artiste ou ba sala armature ya EPPRD ou ba fabrika EPPRD ou ba kriya ba personne na ba personnalité ya EPPRD bango nyonso bazali kaka bata EPPRD ou ba kota na opposition pona kokota mbutu mbutu bandeko pasi ezali kosala na motema na minute oyo bazali kokata mboka na biso biso to vandi
ba combattant nyonso ba mipesi pona un individu alongwe na poto akeyi na Kinshasa. Nous savons tous que Hippolyte Kanam bazali ko sala tout pour na distraire biso pendant que bazali ko kata mabene na biso pendant que bazali ko appliquer accord cadre biso ba combattant pe to telemi to zali ko sala ba mission pour na un seul individu o ya telemi alembi poto elo ko sala les ate bo chômeur alobiye pa kende ko koma Zakari Baraba se to yepe akende ko koma Claire Bowa boko mona ko zongela bino awa lobi ba conseil les zongi. Lokola witi kolia mongwa Hippolyte Kanambe na Kinshasa. Et nous, on doit se mettre là pour to banda kousala ve mission pour natina naïd. Bande kone mission alé l'autre, zale ki na mingi akoloba Amerika, mbote ngato lobela wa ezali ya découpage territorial ou to zale ko benga balkanisation. Découpage ou ezali ko sal ezali eloko ebandi lé l'autre, moto ou yazwaka ide ezala ka ya kopanza Kongo ezali ye na yo na ngaite ezali même Hippolyte Kanambe te, moto azwaka ide wana monsieur ou bo zale ko mona awa. Ce monsieur ici a travaillé avec Bill Clinton dans le gouvernement naïe. Monsieur Oyonde Azwaka, Oya Pesaka Makanzepe Akomaka, ba document sur partage ya Mokanabiso Congo. Groupe Moko et Salama Awa na 4 États-Unis baloba comment diriger le monde les 100 prochaines années. Concept Moko est bimi depuis 2001 na Mboka Oyo et Lingi Kolbake. 5-6 personnes se sont sangani baluki mboka moko na kati Afrique na Europe to na Asie bake ko kata mboka wana ndenge bakata Yougoslavie ba mboka nyoso ko botama na kati wana e komi ba mboka na bango. Cet concept wana e uta e pa ya cesser le rôde o yazali arrière grand-père ya mwasi ya Bill Clinton o ba bengi Hillary Clinton. C'est ainsi que Clinton l'air basé pouvoir balingaki ko relancer concept wana en commençant par le Congo parce que Congo est ali considéré comme terre stratégique na place ba français ba considéré ango comme scandale géologique terre stratégique parce que tozana ba minéré oyoyo na ngato yebina noté net mélange ya cobalt na castérix o ezali ko pesa le métal le plus léger pe le plus durable. Mboka na biso ezalaki envié, c'est ainsi que bato bazaki idée ya kokata mboka na biso na 26 provinces wana ekubuta balkanisation wana bato bako profiter na ngo mingi ezali mindele parce que bamboka oyo ko bimana kati ko za bamboka na bango pour des milliers des années oyo déjà basi ba komi ko occuper peuple rwandais comme ba mindele bako kai ko ya directement na mabene na biso ba ko coloniser biso te na ba siècle oyo ils ont utilisé les extrémistes rwandais tuti pour pas exterminer le peuple congolais, ba kota massivement, bangonde bakoya ko stimuler ko kata na yango za to koki ko mona eloko yo bamboka wana nyoso tu to bande ko wana nyoso o basangana ki na kata ba groupe bazala ki ba anglais ba français ba belge ba sud-africain basangana ki na kata concept wana nde ba iko botele ko ba bengi la SIAT. La SIAT qui est la communauté internationale pour l'accompagnement de la transition. SIAT nde eye ko bota AFDL e boti RCD boti SNDP e boti PPRD de boti M23. Ba organisation nyonso wana ezali biloko ya SIAT parce que comme ndenge na lobby mindele ba kokai ko ya ko agresser na 21e siècle le Congo te il fallait ba luka bato ba sale la bango msala. Démarche non c'est tamboli malam mais politique na bazala ki na ya kokokisa eloko ba bengi balkanisation asali masala makasi ya kopesa ba passeport na biso mingi na ba rwandophone na ba ugandais na ba tanzanien oyo bazali ba tuti ba yé na ba poto awa na kati États-Unis to sale la kango émission to kenda ki tina département d'état o to zala ki 24 personnes bande ko ba ko témoigner et pa to kenda ko apporter dossier wana ke ba rwandais et belé bazali ko kota na mboko na passeport ba congolais pe bazali ba congolais bazako koma ba congolais ba to wana ba komi déjà et belé misusu ba bande ko zonga déjà na Afrique pe na Congo to moni ndenge Rwanda asengi na na Israël bazongisa ba noir nyonso oyo bazali ba nilotique bazonga na bango na Rwanda en réalité ba kozonga na Rwanda te ba ngi ba implanté bango na Congo na ba territoire oyo basi ba bomi basi ba longoli ba ndeko na biso nyonso il faut ba remplacer na ba territoire wana nyonso ba rwandophone de manière que ba koma majoritaire awa pe États-Unis Uganda na Rwanda basenga kike ba rwande nyonso oyo ba vanda awa ba mbula ebele bazonga en réalité ezali ba rwande oyo ba kota na ba passeport congolais oyo ba wumeli mingi na kata ba poto basali ba classe ba kota na ba armée ba zuba diplôme il faut bazonga bakende ko installer bango vous pouvez comprendre maintenant et pas wapi likambo ya découpage et yekola muka
découpage au salama et salama déjà na kata constitution na biso constitution wita ki wapi ndenge na lobby et wita ki epai ya mondele oyo oyo bozali komona kombo na ye ezali wana monsieur Walter Kittner. Monsieur Walter Kittner oyo azali moko ya ba américain oyo asimbaka plan wana ba pesa yango na maboko ba belge ba belge ba sala constitution mboka na biso ezalaki na bitumbate mboka na biso ezalaki agressé par le Rwanda. Le Rwanda était seulement les acteurs qui mettaient en scène mise en scène où ils allaient être conçus par les Américains, les Belges, les Français, les Sud-Africains et les Canadiens, supervisés par Mbongo, ils allaient courir dans Israël, Mbongo ils allaient courir dans Israël, ou après ils Mbongo y a pas minéré, au Rwanda, na Burundi, na Uganda, bazwa kana Congo, baya kaka financer l'opération wana. Des basales là qui biso constitution, na kata constitution na biso oyo basala qui na 2006, baya ko ebisa biso que poto koma na pe na mboka na biso il faut ton dima constitution wana nde et même la biso loko boyebi bino nyonso tout ya élection ya 2004 poto koka ya 2006 pardon poto koka ko bima na kati ya crise alors qu'on a jamais été en guerre na pays moko province moko te na province moko na mboka na biso ba bundaka to ethnie moko na ethnie moko ba bundaka nous étions agressés mais Hippolyte Kanamba alias Joseph Kabila akenda ko signer ba document ba yela biso constitution wana ba parlementaire na biso na ba sénateur na biso na ba député na biso ba kenda kondi mayango et comment officiel à travers yango constitution wana binde eye kobota accord cadre et botami simplement parce qu'il était question maintenant ba mettre en pratique ba décision nyonso bazwa ki na ba accord de l'émirat pe ba accord mususu kondima bolimbisi kondima découpage territorial wana to kondima ba accord cadre ezali kobungisa biso légitimité ya kokende ko déclarer bande ko na biso to ya ko déclarer génocide parce que à travers ba accord cadre ngi ko ba ketoza ko reconnaître que mboka na biso ezali na guerre et que guerre wana nde boma ki bande ko na biso alors que ce sont les extrémistes rwandais tout o ba kenda ko signer accord cadre Museveni na Kagame mutu ba boma biso wana kotina mai ba minere pardon ba minere na biso nyoso ete kamaka frauduleusement dans les Rwanda, Burundi, na Uganda, bolimbisi, ba minere na biso nyonso kokende pamba parce que na kati ya ba accord cadre bazak stipulé que le Congo doit être capable de partager les minerais avec les pays voisins. Na kati ya accord cadre bazak stipulé que il faut Congo andi mako kabola mabele na eto kitana na bande ko na biso ba suivi on na paragraphe ezali ko ba ke le sol et le sous-sol du Congo appartient à l'alliance qui l'alliance est la CIAT qui est la communauté internationale pour l'accompagnement de la transition. Bande ko ba détail ko pese zébile. Les accords cadres ndé ezali ko mettre en pratique lo ko wana to luki moyen to yé ba so ki document ko ezali o ya solo to koma ba lettre o to zeni nango a we beni moyen ko lexa bino nyonso ezali té na kati ya document na to tindela ngo mese Ruth Fengo o ezali ki représentant ya département d'état américain alobi azana copie conforme cette fiale originale te tokenda ti na département d'état to ko koleksionne ba photo to zo yango te to senga ngo pa ban kimun al reponda biso lettre ezali ke azali na copie na yango conforme te to luki ngo pa dire po dire pa lobi atikala ko mona kote copie na ngo na miso te a part o ezana internet document ezali ko tambu samboka e ko ezana na internet te to luki yango e pa ya ambika e pa ya failu e pa ya José Makila a ta député moko ya Congo azana na ngo te bande tala document o biso to betela ka tolo accord cadre nde ezali ko kamba mboka na biso lelo accord cadre ya nde e pe si ndingisa ne loko ba bengi découpage territorial o ezali ko longola mboka na biso na 11 provinces na 26 provinces wana banani ba kozala wana ba to oyo Hippolyte Kanamba alias Joseph Kabila ye na bande ko ya ba Rwanda bazali ko zongisa na Afrique ba ko ya ko vanda nde na Congo découpage ezali ko sala mana moment o élections ezali ko ya mbongo ya ko sala élections ezali ko mona na teme ya ko nommer bato wana ya ko installer bango ya ko somba matériel ya ko sala banzela place ya ko installer ba bato wana nyoso tout mbongo wana ezali ko uta wapi mbongo wana ko uta wapi balkanisation ya Congo ezali ko salama ngai na yo tozali kolala ngai na yo tozali nanu koyebele kote ngai na yo tozali kokumisa mindele ngai na yo tozali kobundela ba homme politique ngai na yo tozali kotongana kofingana ngai na yo tovandeli kaka kolobela makambo ya musique ngai na yo tolobela kaka ba théâtre mboka na biso ezali kokende bandeko moya okota na madindo ezali te tozali na minute ya kotanga
Na pesibino merci mingi pour bolanda introduction oyo to nouvelle en bref oyo ke mboka na biso ekoti na phase ya kokabwa na mboka na biso ekoti na phase ya kokata na ndambo ndambo ba combattant ba résistant mingi balobaki que le Congo ne sera jamais divisé, le Congo est déjà divisé, le Congo est balkanisé. Te kozonga la bino la semaine prochaine nazali ko remercier ndeko na biso James Kazongo place azali parce qu'a witi ko bino na frigo et prison en Afrique du Sud. Nazali ko bolimbisi nazali ko remercier Pape Noir au Babengi JP Kalonge, nazali ko remercier Mama Tekele Gonda, nazali ko remercier bande ko nyoso de loin comme de près au basotena ki biso lokola Mama Sylvie Mukadi, nazali ko remercier Mama Julie Zinga pe nazali ko remercier Angel na Manchester, nazali ko remercier bande ko nyoso de près de loin au Baïda ka biso na carte veille patriotique. Inge te pe nyoso bino bozami bande kwa RCK na musala makasi bozali ko sala pona kubundela mboka na bino. Nzamba pambola bino nde tokutani vendredi prochain zalaki Maître Jean Will Mukasana na Noir sur Blanc. A bientôt.